Naza kutu maladi, nazobela. Bajugement nyonso tozolanda ngo na partir ya batiktok, tozomona makambo ndenge ezoleka yango wana. Namoni tokovanda bien te, faut torépondre makambo oyo abaki bandidage. Eza makambo ya baprésident te, makambo ya bajuge te, makambo oyo tokutango na kati ya Bible déjà. Eza makambo ezalaka déjà, bayeba bateya basuka. Tokomona baguerre, tokomona makambo ya ndenge na ndenge. Alors makambo yango wana ezokokisama, l'heure ezokokisama, elakisi biso faut tozala prêt, tozala bacapacité ya Nzambe na bibundeli. Bibundeli yango eza parole de Dieu, eza monoko te, eza kofinga te, eza baprésident te, eza bajuge te, eza bitumba ya losambo. Totelema ya losambo, tobunda, tozala elongo, tokomona ke tokolonga. Peuple congolais, bolongwa na distraction, totelema na losambo, tosambela mpona babandi, mpona bamiyibi, mpona bato bazosala mabe. Bakobongwana na modèle bozomemela makambo, eza modèle ya bana Nzambe te. Bozomema makambo na mosuni. Alors tolongwa na mosuni, tokɔta na molimo mpo tovaincre. Jésus Christ alongaki, biso mpe toza balo.